na loba kaboyi ozana mwasi ozana bana esengeli ete to yeba nini tokolanda na kati ya libota ABC1 site moko oye kangi masolo na monda ti bona koswa ba information ya kitoko landa s'abonner na ABC1 soki abonné o komona ba mission ya kitoko ba information ya bien musique ya malonga yaya mwasi papa maman oya ko s'abonner na ABC1 te yaya façon na ko papolaye akolapa boniko ABC1 ABC1 Television le leader en actualité. Bande Kobalanzi ya émission découvrons nos artistes na pesi bino mbote bisika nyo sezo mibino petika ete kimia nzambe tata e ingela o mabota mabino lelo eza spécial vie de loin bande kolangai tikana ntolo bate c'est Jésus-Christ qui est le number 1 pambate kolala kolamuka ezali bongo habitude te lelo ngai na émission na ngai découvrons nos artistes toye kolobela vie de loin tozolobela vie de loin pona nini pambate bambela ezali penza ebele Ebele, océan de la presse, otiki bartiste ndengenin. Mena laki na bino ete, na kokita sur le terrain, to koma to luka vide loin, to solo la, to eba nini ezoleka. Me to eba eke mwana mboka vide loin, azalaki malade. Malade, la ndenge panzala ki ete, batela ki e poison. Me bande ko bangayi, lelo oyo bazobe anga bazolo ba vide loin akufi. Oh, vide loin akufi te, vide loin azala bomoy. Bande ko bobo makabarter na bino nokino kite. Pambate bangonde bato basepele sarabino. Plutôt bo sungande mona mboka vide le parce que santé eza penza malamute. Mona mboka vide le bokomona ba photo kabuya l'homme puissant au défilé le bino. Mona mboka vide le nan penza ayoki nzoto malamute. Aza convalescent nzoto eza malamute mute mama ba artiste ngana émission de couvre nos artistes la scène aloba yango et artiste balinga la kate. Pourquoi ba poison pourquoi ko wela na to ebité pe bato ba memela biso ba poison to ebi bango mais pourquoi bino bolinga la te. Batunyo so vide loin asekisa ah il y a des loin asekisa batu ebele et puis naza koloba boye na batunyo so botele mina ba réseaux sociaux po bo finga ka Olga oyazali moi azalaki moi si a vide loin bosala ka yangote po ina vide loin basola ka bien vide la benga ka moi si nae ko supplier la makam na bango moi sa mobale wala etali binote alors na lobi binonyo so bozo kota ko finga ka ina ba réseaux sociaux. Boye bake eza ata kito kote. Soki bozalaka ba makanga ba vide loin na kotanga ba kombo la bino. Bozape mikolo. Ba biloko le ba artiste fo botika rango. Bozaba mikolo ezaka ba malédiction. Yo mukolo ozola ndaye de loin. De loin za mona muke. Alinga ka mwasi na mona muke ba balanaka. Eza ba kama mwasi na mobali, mwasi azonga na ngola e pa ya mama na ye avanda asala ba faire nende ngasalaka. Alors bino ba tuboni bo kote likambo ya Olga. Nako simbi sabino touche ponga la zone c'est de la presse l'émission de couvre nos artistes nako simbi sabino touche poto zagne lobi nzela singa mwana ya zolela mwana zolela soko kotala ba film a papa te naye papa comité be bilo musala bilo bofinga kaye est-ce que yende mtabomisi vide loin wala za makamuna bango lelo to zolela ke vide loin est sérieusement malade mais quand même santé za mama bulu yango na zosenga kabuya na régie apesa ngapo na zobenga mtu moko le manager oyo abandela bango uta na tango ngadiaja ponga na linga kabuka mona buka kukila na tala ba artiste langa na linga vraiment mbulu te mais na zaka kosenga la bino partout vous êtes ba obo linga ka artiste pe bolinga kaye de loin bo benga benga na plus 243 89 91 340 33 plus 243 89 91 340 33 to kita to ke le kota la ya de loin eh hey, ya de loin au sera de la presse a lela yo mabe yango la télé milelo pour la spéciale ya de loin kabou ya l'homme puissant pesanga na benga nanu ya pinza ou le matériaux durable to yeba nini ezole kala kota ya de loin est-ce que makama bana South Africa bazo tuna eza ya solo ya de loin kei mais nga la confirmer le biloke ya de loin kufite azana bomoi mais moi bokono kwa sanga chomboko bande ko balanzi merci na kabuya l'homme puissant le mbatable pour pesanga chombo awa nazo benga penza ama mutu moko azam mutu makasi na management pe mutu na bango oya kalakala to mekala nsoka ko yamba biso to tuna qu'est-ce qui ne va pas la makambo to zoyoka me bala South Africa na mboka ya gilo mpinga na naye lo mpinga ya gikwa boye ba ete mwana mboka de loin akufite au cœur d'Afrique au Benguingaï Mayase akufite Tony Musungu le grand Mayase na bala carrière akufite mal kaka
Kila, ngala zoe bisabino ne mission ngai découvrir nos artistes, moi na mboka vie de loin à kufiter, mais moi santé ezama mon boulot. Tozi la nso ki to kozoya api, boyebika ba caprice a réseau quoi. Voilà tozo continuer ko bengaye poto tuna nini ezoleka. Vraiment esengozali la nga pona moni bambele ebele pona makama ya de loin. Vraiment vie de loin azala ki malade. Bato ba poisoner biso to ebite. Mais to koyeba kaka bango kaka. Mais baninga ya théâtre bo zande la bolingo boyo kalaka. Bozana bolingo boyo kalaka. Et puis bino basi ya théâtre botika makambo bozo sala. Botika makambo bosala ka. Bofana kala ba réseaux sociaux te pona ko finga mosi ya mutu. Eza ki to côté. Pasio bango bazoyo kabilo bozoyo ka yango te. Makambo ya bolingo bato tali bilote. Bino boza ba mikolo ka kolinga ka mibala bala mikia ya théâtre la ko bala ko denoncer bino. Bolinga mibala ba age na bino. Bozo sala fierita mboka meboleki ki nduma makazi. Bande ko balandi penza lelo na yiki kapona lobela mukela bambela wana soki tozui api ekozala bia soki pe tozui ete eza pe problème te pona nini mais tokozoye kaka pona konfirmele biloke akufite bato ya obolinga ka théâtre bozela ka te ba koma na bokono ah ya nanga lokwa kanza kozela te akufa na bokono poyola kisalo langona yo kozela te videlo akufa lobi Polo bakozala ki kolinga ye ndi mukunanga bikola be nakupenda mu mezolange o famille na lingi bino lelonde toza kobela bino président na biso ya fédéral na Allemagne Lycée Bazaiba mobali ya pembe mobali ya kitoko kote makambo sa de la presse benga benga pona vie de loin Malko Kakila la France bo benga pona vie de loin Emmanuel Lokwa Shaba bo benga pona vie de loin Rita Mawete l'enfant propre eh moi na London bo benga pona vie de loin aseki sa biso asala ke sengola biso soki to moni couple la bango na nani mama na biso Kalunga ezala ka danser quoi ezala ka somo siko muta bongo to bungisa ye tango ya zana posa assistance sa biso yango ne to sunga nazaki na moi video moko pe awa ou bien voice moko boya la tanda yapi ayebara ko sala makam na yazo sala to koyo ko zwango na nozali president moko ya artiste atinde la kinga penza pona koloba ete vie de loin azape moi mystique bon nzambe kaka mende ko la biso to mona ki pe kote musula moi ah merci beaucoup yapi nza uye moko rappeler allo yapi nza u toza penza ya en direct awa ya télévision émission la biso de découvrir nos artistes tozo tuna boni sangwa vie de loin pour bato Afrique du Sud ba uti ko beanga sikoyo boni vie de loin kuna allo yapi ah connexion tolo ba mamba vie de loin connexion ngo beba bondeni allo yapi nza u allo Bande kolanga satana kolonga biso te pole le photo lobela vie de loin batu balinga ka effort vie de loin azana batu malamu malamu asalela batu bolamu ebele asekisa biso aza mutu oyo soeka ka ya kitila terrain nde kolanga ko sekisa metozo no audio oyo ngeli su groupe to kanisa na zongeli su groupe to kanisa bo excusez nga nazamu na loba na mingi te mena linga plus beaucoup ko sekisa koza bien je suis l'apôtre Charlie Mubiala na ye lisusu to beta message au karaté Please, tu mets un message au karaté. Pour ceux qui ont participé à participant à ma contribution, je suis sur moi, je suis sur moi, je suis sur moi. Alors, please, nazo yebisa bandeko tokanisa na pesi bino nyoso tumbote enzamba pambola bino. Mais please, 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 tu mets un message au karaté. Koya kolinga ndeko te tangu ndeko akufi oloba ke non nazaki ne bien mais tangu na bo mo isuwe na ona moteme zaka kende. Yango to loba. Na songeli bino tokanisha. Mutu nyoso ota photo mutu nyoso otinda voice. Soki commentaire ya voice ezate. Non c'est pas na bino ba artiste. Nga na artiste te na musali ya nzambe. Mais so na osala ngo eza pona bino ba artiste. Na tele mi pona. Ah, tozo no les matériaux durables. Bongo to kozong sa voice. Allo yapi. Allo. Allo yapi oza penza en direct awa yebi sa biso lo vide lo ndenge ni lipo ba uti ko benga biso balobi semblere vide lo akufi non alors on va se poser d'abord moi c'est apinza ou les matériaux durables la zone moko ya ba tu as vide lo et puis là il y a pas là vide lo akufi te
azana mo contretemps mais ce comme bien dans le papier de bossio va un temps va t'appeler tu je ne dernier temps moi na ya ya tete ku fali les ala caractère na ida sagna ito sure na yi a comme un temps va ma bien et ça va tu peux c'est temps arriver mon mouki donc tu sais dans la patrouille dans la moi souci on veut se passer ma moi mais je ne vois plus de loin. Allez, qui c'est moi, audio Mogoke, tu peux pas son avis de loin, tant que ça n'a pas mon boy. Je ne sais pas si tu as un mais tu as un bon mot, mais tu as un bon mot, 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 tu as un bon Vraiment, merci le matériau durable. Merci à Pinzaou. Merci Nayo Pambate. Batu Balandio Pana Bokebi Bamonique et Ozabia. Moi, Malobasuka quoi. Groupe la rédaction ba mboka ya njube sa baki sa pe na ABC One TV po place onde ba kolando ba kasi makasi na ABC One ya c'est bon to mon mobile to yo oba checker oba ko checker na iko la sao ko tumse za bien ko to sa fume ko to ko to ko na ko sa empe sa. OK, merci à Pete, recoute la vraiment to ose la peine na yo. Ok, merci beaucoup. Bande ko balandi wana bomoni ponga la linga langa makamba lokuta te. Moi j'aime dire tout ce que les gens disent tout bas. Je m'appelle Océan de la presse congolaise et balemunene osoko kotikeba kuna un tozakala ba baleine bitumba la bitumba kwa tozakala ba requin yoko koko Océan de la presse moi namboka vie de loin bel et bien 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 bien. Mais moi convalescent famille zo boya ndeke bolobi mais Océan de la presse na confiance ba to ba pesa kayé na émission na découvrir nos artistes to kokoma po Océan de la presse eh ya ko sakala te kabu ya l'homme puissant. Merci beaucoup pour le lot ngato le bela vie de loin ba pour amento angola no la reine Olga Lompinga la mokiteno Florence Matondo Mido et puis Olga Mbambi na pointe ha pema na kimia po Océan de la presse aza côté na yo ba mikuli wana na ko lobela bango mabe. Po bango il faut batika ka ba jeyo za mama mukolo okena kolinga mona mukie et puis ofinga ka basi ya bato respect na basi ya bato soki mobali achaki lo petete po mona ke yo za mukuli alors association na likitano za pamba vide lo za malamu bino no so bolinga ki vide lo azo ngisamboli mo pa kondo nzambe nzambe azali tata la biso tozali ba passager la sela moyo tokufa ka la biso to banga kaliwate kasi kolukela mutuli wate pe vie de loin akokufa na mokolo nzambe abongisela ye. Merci na groupe ya vie de loin bino nyoso bozala malamu ba utai kobungisa diva ba condoléances mais vie de loin asali bokomone na digital pe na kozola bino vie de loin mais na sengi kak lokola mo vie de loin zote za malamu te ya sola za convalescent tozo souhaiter mabete mais na sengi la président la biso ya fédération ya MLC. Un président la biso, Licia Bazaïba. Président, moi mouken a yoko sa la biso bien. Na sengi vraiment la président la biso ya impère ya Zahir ya Sika. Jamais ba falanga, moi mouken a yoko sa la bien. Na sengi na Malko Kakila, moi mouken a yoko sa la bien. Tant on a okite la te la vie de loin. Un Emmanuel Chabalo quoi. Moi ya bino yoko sa la bien. Rita Mawete la fin propre. Eh! Hey! La belle de belle. Mokonzi ya bakabelo. Moi, je suis fâché, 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 je su
ah soko tindi mwa muke na yo eko kome la vie de loin mwana muke andima ko sunga batu vie de loin ma santé za bien te apemi na ndako ko lia mwa bien na beleni na lobi na basi Faria la mokonza bakabelo bo bakisela ema boko banke mwana mwaso atonda motema ya kosunga mama soko bengi kaka la numero la pesi plus 243 89 91 340 33 ozwinga moko kwa parce que azalaka te soki na déplacer mwa muke okozwa kabuya l'homme puissant le mbatable donc wana yeba ke kokoma to beleli Rita Mawete l'enfant propre motema etonda ya kosunga ba mama na nga États-Unis fier de vous bokila lokonde fa mpeka to mama mboyo na olelo mabe o baby sikingo sea de la presse eh mama na ngaye bo mona kana lo ba mingi te variété siko ya ba chapeau ya ba kabelo e uite pa bokila lokonde fa mpeka to mama mboyo boza kala batonga la zara la ba merci Angelo Sandrani la polebina décembre oyo la patronne a rebougé les ngayote na bi kala ko sepela mama Sylvie Mbenza na za ya ko sauter merci na bino nyoso ba mama États-Unis ah mama Chantal ayao toko solo la na yo la patrona de DS Lompinga grâce na yo nde océan akokende a komi lelo oyo na président fédéral ya MLC lycée Bazaiba a telemi avec 5000 personnes derrière émission tolo belamboka Congo avec Océan de la presse congolaise. Merci Nathir Ndombos pour la vie Arthur. Yo moté ma pio ko pesa. Jean-Jacques Esso qui mobala mbinga mobala onanda ko loba pesa lo se tonda amour. Merci Nabino tout au bobenga ki au bolinga ravi de loin. Merci Nabino tout. Ah maestro, lelo la zaya ko sepela 007 les grands mopa au bazamba. Yo somo trop. Océan azaya ko pumbwa déjà. Arthur Ndombos na lobanine. Ba artiste et comédien. Inité ezala la ngambo la bino ba base na bino eza bien ba base na bino eza bien ba base boke ba la vie de loin boke ba la merci la kabuya l'homme puissant za kila sima ya caméra merci na coordination Jimmy Boyembe ah le imbattable et le fatigable kabuya l'homme puissant merci na coordination Jimmy Boyembe merci merci na Pape Jay directeur recherche et stratégique merci na sango mokonzi pareil be mission pépère spirituel à ABC encore une fois merci na la patronne mama Chantal Ayao grâce na yondo zomona océan de la presse à Kokende merci na Joe pour petit kinga lelo ba photo quoi merci na ba petit tout oyo ba lela vie de loin baza ebele awa donc balobi vie de loin koko kufate quoi vie de loin aza yaya baleki papa ya bato ya bébé na ye Azana Bomoy, Botika Baventir. Quant à nous, Tolobi Nabino Kaka. Bye. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité.